studio de JK News. Très heureux de vous retrouver encore une fois de plus dans l'émission na biso Micro de Star. Micro de Star présenté par moi-même, hein, Rachel Mandé. Aujourd'hui, dans l'émission na biso, il y a Micro de Star, je ne suis pas celle naza na Bruno Kanda Kanda. Avec Bruno Kanda Kanda, tokosola mwa mokie na makambo oyo etali jeune leader na biso Innoss'B. Tokomeka mpe kosola mwa ndambo. Avant tokota na sujet na biso, napesi nanu mbote na équipe technique mobimba ya JK TV. Fabrice Mande derrière la caméra, Feli Momba côté régie. Napesi mbote mpe na Exaucé Batala. Hein, Exaucé Batala ba commentaire na ye nde ozosala ke nga nazala. Napesi yo bambote ebele, continue lisusu kopartage ba émission na biso à chaque fois mpe à chaque moment tozokotisaka. Fabrice Mande, soki oza na nga langage moko, kotilanga nanu invité na nga ya mokolo ya lelo. Bonsoir mon frère. Oh, bonjour, bonsoir Rachel Mandi. Boni ba santé? Ouais, santé pepele na ngolu ya Nzambe kaka. Namoni mpenza ki eza pepele. Ouais. Qui est vraiment Bruno Kanda Kanda? Bruno Kanda Kanda, c'est un artiste comédien renommé international, national premièrement parce que tous les Congolais ont validé Bruno Kanda Kanda et même les jeunes leaders. Voilà, donc je travaille avec les aînés et je suis aussi le représentant légal des Griffes du Tigre, Afro Congo number 1. C'est moi qui je porte l'identité de l'Afro Congo ici à Kinshasa et au Congo, voilà. Monsieur Bruno, mpona nini osalaki mpenza choix wana ya Innoss'B? Osala choix ya Innoss'B mpo bokokani na ye to osali kaka mpo ozalaka mpenza inspiré par Innoss'B? Ouais, choix ya Innoss'B, c'est tout à fait normal parce que il y a des artistes qui m'ont contacté et d'autres m'ont demandé de travailler avec eux. Non seulement parce que je ressemble à un leader, mais je suis quelqu'un, une personne scientifique, intellectuelle, douée, sage, intelligent. Donc, ce qui a permis de moi de prendre Jean Leader comme le modèle. Donc, non seulement parce que nakokana na ye, parce que ye azosala makambo oyo eza koimpacte nga, et non seulement eza koimpacte nga, eza koimpacte ba jeunesse nyonso ya Congo, monde entier d'ailleurs, monde entier, donc Afro World. Lelo tomoni clip na biso ya ino ya Muselu eutaki kobima, bato balobaki trop mpona clip wana ke eza vraiment kotalema makasi te. Mpona bino bato Afro Congo, bokoloba nini? Omoni mutu soki alobi Muselu ezotalama te, nayebi te mutu wana abendaka matiti nini. Hein, Rachel Mandi, mutu wana nayebi te ya po matiti normal oyo bato babetaka eza na maîtrise na yango mpe ke ozokatisa pomme bien ke eloko wana ekoti na mutu, mais ozoyeba tu as la maîtrise en soi, ozocontrôler ba langage, ba vérification ya ba bordure po bien ke kwiti esali mais nakweya te po mutu wana azo se permettre akoma soit aloba ke Muselu etalami te ou bien Muselu ebetami te, mais bah nayebi te. Mais ce que je vous rassure, bokende kaka na YouTube ndenge bolobi ke etalami te, boyebi ke etalami te ndenge nini, c'est que nde bolobaka etalami te, bozotala yango, ce qui veut dire ke ezotalama. Bato bazoloba mpenza ke na 2022 oyo mpenza artiste na biso asali mpenza makambo malonga te. Yango mpe tozoyoka ke asali mpenza makambo malonga te. Atake ba jeune leader, nini bokoloba mpona par rapport à bato oyo bazoloba mpona ke 2023 2022 oyo artiste na biso asali mpenza makambo mpenza comme il faut te? Bacritique eza tellement ebele. Mama Rachel, wana nkombo na ye ezopesa nga mposa ya kobenga Rachel Futa. Vraiment. Ah oui, Rachel Futa, donc ye na tete ndai maboko baki mpo bato wana basoutenanga nga. Donc omoni ke ah 2022 nga soki ezalaki ke Bruno Kandakanda nde moto azosala bilan annuel de tous les artistes musiciens ou les artistes comédiens, sinon moi j'aurais choisir les jeunes leaders. Pourquoi comme choisir les jeunes leaders? Ouais, parce que c'est quelqu'un qui fait un bon travail. Azosala meilleur du début ya 2021 ti lelo tozokende muselu talaka bato, hein? Babloke bato na cadena, babloke, eh, babloke bougie nani tobloke, mais muselu eye kosietisa. Donc osatira ke ah, Afro Congo eumelaka. Monsieur Ministre, soki jeune leader azalaki te, motu oyo mpenza olingaki wana kosoutenir 100, elingaki ezala mala. Nga kosoutenir motu, nga na soutenir tout le monde. Mutu nyonso asalaka bon travail, tout le monde qui fait de bonnes œuvres, moi je les soutiens moralement, physiquement, spirituellement, physiologiquement, géographiquement, pédologiquement, hein, mariément. Donc nazo soutenir bino d'une manière ou d'une autre, mathématiquement. C'est que ozo soutenir mpe bloqué Fally Ipupa? Ah, nga na soutenir. Omoni, nalobi na vie, baprière mosusu eza ya kosala te. Ah, na bloqué bajaloux na nga, natundeli bango faya faya. Yo ozotindela bajaloux na yo faya. Lelo soki yo mpe oza jaloux ya mutu moko, mutu wana soki atindeli yo faya, yo mpe soki oziki, est ce que eza normal? Eza neti yo ozobloquer bajaloux, yo mpe oza jaloux ya mutu moko bongo, soki babloquer yo epa mutu wana, eza normal te. Yango moselo eye kode. Ah, muselu muse, hein? Dongo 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 sabata virira omoni no nani. Ah, Afro Congo, hein? Jizo Jizo asali makambo oyo bato bandimaki te ke un arrangeur de son, mutu moko amesanaka na nsima ya appareil, asala makambo ya bongo. Mpo omoni lelo Jizo alakisi force na ye ke même devant la caméra, je peux faire quelque chose. Eza neti lelo, hein, eh, Fabrice Mandi azofilme nga, mais au même temps soki adécider ke lelo aleka liboso ya caméra, akopesa makambo. Donc maloba mosusu eza ya koloba te, eza ya koloba te. Ne maudissez pas vos jaloux, même la Bible le dit. Yo ozobloquer bajaloux na yo bongo, nga soki naza jaloux ya mutu wana, mutu wana soki abloquer nga, omoni ke option retour. Donc tozocircule na, hein, na système naturel, toza na système ouvert. So système ouvert ezocircule lelo, soso alie, eh, mutsopi lobi nga nalie soso, eza neti mutsopi wana nga mpe nalie yango. Or ke babloquer wana eza baprière moko ya mabe oyo Afro Congo bakokota te. Mpo soki obloquer bajaloux, eza neti yo mpe omibloquer, mpo yo mpe oza jaloux quelque part. Donc ne bloquez pas vos jaloux. Si ne maudissez pas ceux qui vous haïssent. Mpo nga naza mwana prophète Konde Paul Dominique, nasambelaka. Si je comprends bien, ozo soutenir bloqué. Oh, nayebi so soki nga na bloquer yo, hein? Excellence Rigen Bakonga, ye mpe aye abloquer nga. Maître Guy Lwando abloquer Excellence Rigen Bakonga. Omoni te chaîne ya blocage ekoti mboka moyen développé eza te. Yango nde moselo eye longola bablocage nyonso wana. Yango nde boyeli biso moselu po elongola bablocage. Ouais, moselu eye kodébloquer tout. Voilà, moselu ngai nakomona ke moselu lelo eza excellence na domaine ya musique oyo eye kodébloquer bato. Mpo normalement biso otala bafilme na bomona, otali filme, olali na butu, filme wana ezolotisa bandoto ya mabe. Eza kaka neti miziki lelo. Miziki oyembi nzembo moko, mais baretombées na yango ekoma ozongela yo mabe. Yango nde bamaloba mosusu eza ya kolanda te. Oyo balobaka, tout ce qui brille n'est pas de l'or. Libanga moko ezopela, obula yango or, or ke eza or te. Mpo biso même na babwende Tshuapa, soki oke kuna na territoire même ya Jolu, nayoki bavieux na nga Maximo Kandakanda, bato bauti Bwende, eh, bamemi diamant, bamemi diamant, bakomi awa, bakomi epa maître Guy Lwando. Maître Guy Lwando atali, eza diamant te. Mpo libanga mosusu ekopela, mais eza diamant te. Nzembo mosusu ekozala Titre epesami, mais eza bon à chanter te. Yango Muselu eye mpo elongola bato na bablocage. Si je comprends bien, so ezalaki clip mosusu en dehors ya bloqué, olingaki osoutenir? So ezalaki clip mosusu? Même ya wana oyo olobi, mais soki ezalaki dans de bonnes conditions, dans makambo ya bien, mpo soki otali bien, Muselu lelo esalami na trois villes. Ah, donc eloko nano baartiste na biso bakokaka te kodépenser mpo na musique, eza neti biso baartiste ba cinéaste. Nga lelo nazoprépare nasala film na nga, hein, oyo ezobima bientôt. Tozolance appel ya barecherche ya baproducteur, mais nazokoka kosacrifier mbongo te mpo nabengisa baartiste. Okomona ke donc nazoleisa art te, art mpe en retour moyen eleisa nga eza te. Yango nde omoni lelo Muselu, jeune leader, atie babien na ye en jeu, eh, baproducteur ashibi mpe azongi nsima te, atelemi wana mpo apesa makambo. Et puis Muselu epesi résultat moko positif, positif oyo ke elengi na kotala, kitoko na koyoka. Na miniti oyo nanu, Muselu ekomi na combien de vues na YouTube? Muselu, oh. Eza yo ozotuna nga bavues na YouTube? Vues etelemaka te. Vues, ndenge nga na yo tooloba boye, nga soki nakosupposer eza na deux vues, or ke na minute oyo nazoloba, deux vues oyo bato bazotala déjà na YouTube, est ce que réponse na ngai ekozala na exactitude? Après 2 minutes ezotalama ya bavues eza te. Donc à chaque temps, les vues augmentent. Il y a pas nombre de vues nde nombre oyo esalaka ke musique mpenza nde epesaka force ya musique? Nombre de vues nde epesaka force? Nombre de vues epesaka force ya musique, oui, bien sûr, parce que ça prouve que oza na visibilité, mais ce n'est pas nécessairement la musique en personne ou en soi, parce que la musique eza elengi wana omona bato neti baya Willi Musheni, baben Willi le Gabonais, Boscar Maritu, babos Abe Dachou, babos Eric Mandala, bango nyonso balandaka Muselu. Ntina telefone nga moko mpenza namoni boye, honorable Steve Park, le prince de Bandalungu, azolanda Muselu na Tshombo, alandaka yango. Tozomona ke moyen to détailler bavues na yango eza te. Artiste, toti omona Innoss'B auti kosala mpenza featuring na artiste musicien oyo aza mpenza rwandais. Par rapport à clip wana, po RDC na Rwanda esimbaka mpenza te, pour ça bolingi boteya nano biso nini? Tolingi toteya bino ke en dehors ya makambo mosusu wana ya RDC na Rwanda eza bien te, il y a d'autres choses à épargner. Hein? Vous comprendre, il y a des choses à épargner comme la musique, comme le football, wana eza babiloko moko sans frontière, comme la santé. Ya lelo médecin ya RDC batindi ye na Rwanda, akokende koassassiner bato kuna, or ke ya prêta déjà serment neti vieux na nga Crispin Kandakanda, hein? Ye azalaka mingi na Mose Frank. Okotinda ye, omona ke Mose Frank aza mosali ya liloba. Soki alongwe lelo, liloba na Nzambe ekoti ti na Rwanda. Soki ake kuna, akoprêcher comme les fidèles. Donc aza na tate ya bando olanda. C'est comme la musique. Lelo j'ai un leader abeti na Fabrice Mélodie, ça ne fait rien. Soki olingi oannuler yango, kende kasi ba Léopard, yebisa Léopard ke makambo ya kobeta na Rwanda ezala te. Omona ke dans sélection même ya CAF, bien ya CAN, bakoéchouer. Mpo déjà bato mosusu balobaka ke artiste na biso azalaka na mwa race mpe ya Ah, même nga mpe eza bongo, balobela nga kutu nde master na nga, eh, babebe tokimbungu bazobenga nga rwandais. Donc on est des Congolais des pères et des mères, des vrais Congolais oyo des pères et des mères. Oyo eloko ezo défendre biso juste ke toza na amour, toza na affection wana, parce que soki otali lelo bolingo jeune leader aza na yango na Congo, vraiment tournée américaine oyo euti koprouver mpenza ke alingi mboka na ye. Donc aza na ta te ya bahallucination ya baconflit ba wana eza, ce sont des histoires un peu politiques, je peux le dire, parce que lelo c'est à cause des ressources. Nos ressources, c'est la même chose. Nga lobi nautaki kosolola na baexcellence bavie na biso ya politique. Okomona ke même na Tshuapa, na Bwende oyo nga nabotami, Tshuapa Bwende, un jour à cause ya zamba baguerre mpe ekokota kuna. Donc c'est la même chose aujourd'hui avec les minéraux là-bas à l'est, il y a des guerres. Donc lobi mpe na makambo ya zamba ya ba COP 26, na makambo ya ba ressources, na changement climatique ndenge tozokendela yango, nayebisaka bana Équateur, naobi bozala makasi, parce que lobi mpe ekotombeke à cause ya changement climatique. Afrique du Sud baye Équateur, Rwanda baye Équateur, Tanzanie baye Équateur, nini, États-Unis mpo baye koprofiter na oxygène. Donc ce qui veut dire, nous devons toujours être unis avec les pays voisins. Bien qu'il y a des problèmes, mais nous devons nous soutenir. À travers les artistes, on peut réconcilier les deux pays. Okomona mpe boye Fabrice Mélodie, Jean Leader, Innoss'B babeti featuring, mais esali mwa réconciliation mo boye. Bongo soki opekisi Jean Leader abeta te? Il y a des artistes congolais oyo basaliwaka le président Paul Kagame, bapesi mpenza ye mbote, otalake ah, ah, congolais mais azosaluer Kagame. Ye moko Fatshi Béton, hein? Fatshi Béton bautaki ozala lobi na président Kagame, ce qui veut dire qu'il y a des choses qu'on devrait éviter. Donc makambo mosusu eza éviter. Opekisa nga te. Lelo babengisi nga nakende osala spectacle na Rwanda, naboya yango? Ape refuser d'une manière ou d'une autre, mais sincèrement, ça ne dit rien, eza eloko te. Donc nakosala featuring na Rwandais ou pas, ça ne change rien, parce que elongola nga nanu congolais te, bien que prononciation na biso eza ya bango mpo tokoli na est. Edépendaka mpe na barégion. Biso toapprendre na Unikin, mpo nga naza mwana Kapa. Nous, on est des scientifiques. Tu vas voir que là-bas, il y a des collègues qui me soutiennent, qui me félicitent. Je cite David Bondenga, David Bondenga, Charles Lutupa, Rigan Yabanda. Baza bato bazo soutenir nga. Ils me disent toujours: mon cher, ce que tu es en train de faire, c'est pour l'intérêt du pays. Lelo base moko ya environnement eye cortège ya domaine ya exploitation, que ça soit ya ba ressources, que ça soit ya domaine tel eye, c'est moi qui je suis obligé d'aller sensibiliser au Rwanda pour les changements climatiques. Est-ce que na oboyango? Lelo bato bakomi orespirer na oxygène moko eza pire te. Soki esengi ngai nakende Rwanda, nakoboya te. Naoyebisa bino: bokata banzete, boteka baressource, bosala boye. Lelo c'est à vous de payer les taxes, parce que à bientôt là, faut bafuta RDC. Ndenge tookendela, faut bafuta biso. Donc on est unis, toza ensemble na bapays wana. Wana eza biloko moko ya olanda yango kutu te. Mortel 06 eza na combien mpenza de featuring awa na Congo? Mortel 06 sans featuring, zéro featuring. Zéro featuring? Ouais, album esali tournée mondiale, mais sans featuring, sans bêtise. Et je souligne parce que, ah, omoni, tika makambo oyo epesaka nga kanda mpenza yango. Makambo nini? Mpo ozomona bato moko baza wana ya koyembaka bêtise jour et nuit, banzembo ekomi censuré. Neti bato nini yango baza wana? Oh. Mpona koyemba bêtise chaque Banzembo ezo, nayebisi bino, ministère de la Culture et Art, bos'occuper na baartiste, que ça soit biso bacomédien, que ça soit baartiste musicien, que ça soit ba, parce que art eza na badépartement ebele, bapêtre, banini, eza na bagroupe ebele. Donc bos'occuper, parce que nous, nous sommes les éducateurs des masses. Mutu ntango azoyemba buzoba, omoni nga nakokaka banini te. Tala, bazopesa nga kanda mpenza, napuka ata TV ya biso moko na place na yo. Mpo jeune leader azosala album 15 titres, sans bêtise, sans monotonie, sans banini. Donc omonake plaisir yango. Balobaka toujours Afro Congo eza ya bana mike, mpo Afro Congo faut ebanda na bana mike, mpo bango nde futur ya lobi, bango nde avenir. Mpo babiso boye, bientôt là tozokóma na baniveau mosusu. Donc faut topréparer avenir. Omona ke Afro Congo ebandaka toujours na bana mike, ekuti badile, esuki ti na bavie. Omona mpenza mama papa mokolo azobina muse muselu muse sabarata kirira. Tala, botika ba aventure, bosala miziki ndenge elongobani. Bavie quadra bayemba betise te, bangiama de la forêt, hein? Bayemba betise te, makambo nazolobo. Artiste Mido kutu aza azoseka parce que ayebi ke quadra zéro bêtise, hein? Donc bosala ndenge elongobani, sinon nous sommes les éducateurs des masses. Faites comme il faut, on est des bonnes personnes pour donner les messages. Donc ne faites pas ça chez vous. Ne faites pas ça chez vous parce que tala buzoba ekomi kokola makasi na art. Buzoba ekoli. Nga nasalaka ba pièce na nga, okomona te, hein, artiste coupure avalide nga, artiste Gelor Eyenga président na nga avalide nga, artiste Mido avalide nga mpo nazosala le meilleur. Biso na théâtre eza expression faciale, corporelle na vocale. Donc faut yeba ko utiliser makambo wana elongi na yo po théâtre ekozala te ke oye olobi ka eh, omoni lipo oyo, eh, lipo oyo baliaka yango na mwamba. Ah, artiste ata yo moko lipa oyo ya ko expliquer public ke baliaka yango na mwamba. Or que ce n'est pas ça. Donc nous devons faire toujours le meilleur pour donner ce qui est bon au public. Et c'est ça même qui fait notre avantage que tous a validé. Merci beaucoup, monsieur Bruno Kanda Kanda. Prochaine featuring, est-ce que vous êtes d'accord? Prochaine featuring, il y a Innoss'B na Fally Ipupa. Featuring. Omoni nga nalobaka lelo vie na biso Wanzekwa alobi ye po atondisa stade de martyr, faut sacrifier bato ebele. On comprend? Donc eza la même chose que mutu aza na niveau na ye. Lelo soki ozalaki na niveau moko boye, omoni ke public ekomi kokima yo, okomi ko désespérer, kobanga kosala ba biloko mosusu. Donc soki boza na besoin ya featuring, soit bokei na YouTube boko télécharger nzembo eza wana déjà. Mais prochaine wana à venir nde koloba, sinon mpo na nga nayebi te, eza te. Mosusu peut-être baza d'accord mpo na featuring wana esala. Baoyo baza d'accord botikala kaka na point wana, baoyo mpe baza d'accord. Oyo oza d'accord te mpo? Nga naza d'accord te parce que nayebi lobi te. Ocomprendre? Oyebi lobi te. Voilà. Oyebi lobi te. Lobi ekotombe ke on est dans le bon, ouais, c'est normal, soit on est dans le mal ou dans le mauvais, donc c'est ce qui peut arriver. Mais sinon pour nanga, donc botikalaka on attend, attend, bon. Merci beaucoup. Tokomi déjà na suka émission na biso, tokomi déjà bazo signaler biso kuna ke tokomi na suka. Papa Bruno, artiste et musicien na biso Innoss'B aza déjà awa. Aza déjà azalaki côté ya États-Unis pour na trophée oyo azwaki, aza déjà ke nini azo penser pour na ba fan na ye nyonso? Est-ce que azo fêter, azo penser penza ki a fêter na ba fan na ye nyonso suite ya trophée na ye oyo autaki kozwa? Ba fan ya monde entier, ba griffe du tigre, ba griffe du tigre, nayebisi bino baza ya kosepela, basepeli déjà. Donc Maître Guy Badiolou depuis États-Unis, ye mpe aza griffe du tigre. Maître Guy Badiolou avalidaki jeune leader et azo continuer toujours kosoutenir nga mpo nayebi ke makambo ya bien ezoya, aotindela nga biloko ya bien. Bebe Tokimbungu depuis États-Unis azotindela nga mpe code mpo Bebe Tokimbungu alobi mon cher, yo ti lelo ozwaka code te, fo ozwa yango. Eza neti nazokima question na yo te. Jeune leader aza moto oyo ase, donc ye alobaka sa ba griffe ye avivaka te. Il faut asala toujours les meilleurs pour les satisfaire. Et même nga étant que le premier griffe du tigre, Bruno Kandakanda, le jeune leader Innos, hein, Innos moto aza validé na président Gelor Yenga, moto aza validé na président Vie de Loin. Yo koboya na théâtre, donc esala mokili na yo. Akosala toujours le meilleur mpona kosala plaisir na public. Donc bafans, bocontinue nanu kokonsommer Moselu. Nayebi ke ya bientôt bolingi bozwa mama na surprise. Nga kutu na koloba te wana mbala moko napesi bango mbote. Rebo atindaki, Rebo apesa yo mbote, ambote. Ah. Surprise, est ce que hakuna moyen eza te to yeba surprise wana? Surprise wana, oyebi oyo artiste asalaka na bafans na ye eza neti nga lelo na part na nga naoprépare bapièce. Baoyo nyonso balingaka biso, surprise na nga eza na Biso TV na 21h. Groupe Zonizoni Boniboni, tolekaka na Biso TV chaque 21h na lundi et puis mardi na 7h. Lundi 21h, c'est la même chose. J'ai leader, soit napesi programme ya barépétition, soit ya prochain clip ya chanson. Surprise mpe ya monene kutu ezali. Ah, kozala mayele eza bien. Nalingai nabosana mezongi. Surprise eza avec artiste, hein? Mélodie, kaka mélodie wana ya rwandais, yango nde surprise. Surprise, ocomprendre, osatire ke basurprise eza ebele, mais avec mélodie, clip ezoya À l'aise, le titre c'est À l'aise. Mélodie te, avec bafans nyonso. Mais eza mpona ba, oh. Mpona trophée oyo. Hey, Fabrice Mande, talelanga makambo. Nzembo wana eza mpona bafans. Surprise mpona bafans mosusu eza oyo nabombi ya trophée kozala na kati. Cérémonie mpona Mortel 06, ndenge mokili bandimi yango, il faut ezala na kati. Ah, wana donc napesi mpe mare na nga Paula Bofonga, ye na papa Espérant Ngida, bambote ebele place bazolanda nga, mpo bango nde bazosoutenir nga moralement, physiquement, financièrement. Donc toza wana toujours. Merci beaucoup, monsieur Bruno. Tokomi déjà na suka ya émission na biso. Mot de la fin mpona basujet oyo touti kopartage mpo oyo etali Innoss'B. Ouais, merci beaucoup, merci beaucoup. Nasepeli lelo kozala na bino. Talaka équipe mobimba, hein, Fabrice Mande, Rachel Mande, boyambi nga, Miliki de la presse, napesi ye bambote ebele. Wana mutu na nga. Mot de la fin, c'est juste que nous sommes des artistes, nous allons faire les meilleurs pour vous satisfaire. Moi, je suis un artiste comédien, Bruno Kandakanda. J'évolue dans les domaines de la comédie, de l'Afro-Congo. Afro-Congo, non seulement Afro-Congo, Afro, babengaki nga ki c'est l'Afro-univers. Moyen ezala lisusu l'Afro-Congo eza te, mpo edépasse balimite, eke na Asie, na Océanie, na Amérique, na Afrique, na Europe, donc partout dans le monde. Ceux qui aiment les jeunes leaders, soutenez les artistes. Bosoutenir nga, ekozala bien. Na lance message ya production mpo na bato nyonso boza na besoin ya kocontacte nga, numéro eza plus 243 81 50 16 032, plus 243 81 50 16 032. Toza toujours wana na JK TV News, JK TV News wana, base ya bagriffe ba du tigre. Et puis nazolance mpona baproduction. Bato nyonso boza na besoin ya kosoutenir biso, boya, boya ebele, bafeaturing, baémission, batournage, baprestation, donc baproduit nyonso, publicité même, bocontacte nga, bokozala jamais dessus. Tokosepelisa bino, mpo biso tozosala différence. Place bato bamonaka ke bajeune bakoki te, lelo Afro Congo eye kolakisa ke les jeunes sont capables d'assumer certains rôles dans la société. Voilà pour le dernier mot. Je salue encore Excellence Maître Guy Loando, le sénateur, le ministre d'État, avec l'honorable, le sénateur Rigen Bakonga, toujours. Merci artiste ya Bruno Kandakanda mpona disposition oyo disposaki mpo toyamba oyo na émission na biso Micro de Star. Tokomi déjà na suka ya émission na biso Micro de Star. Les abonnés de JK TV News, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Baoyo nyonso na bosabona te, bosabonner pour ne pas manquer aucun de nos vidéos. Merci aussi à mon tonton, hein. Joe Luda, merci pour ba conseil pe ba félicitations na yo yango ezo sala ki na avancer lisusu. Merci aussi na ingénieur 15, je te salue. Merci aussi pour ba félicitations pe ba conseil. Merci pour na JK pour na opportunité pe confiance azo koba toujours na opesa biso. Merci aussi na Peniel Kalabela o peza ba bimulandi munene na JK TV News. Gradi humble mind. Merci aussi na ba oyo nyonso bazo soutenir Rachel Man. Boza tellement ebele moyen na banda kotanga moko na moko aza te. Alina ma chérie, je te salue. Merci aussi pona ba soutien na bino oyo bozokoba toujours na kosoutenir biso. Papa JDK, merci pona ba commentaire na yo mpenza nde ezosalaki nazala. Portez-vous bien, tokutani mbala nsima. Bye bye.